congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe wapi bolingo www Congo Masolo eh, Congo kosolola.com kitoko kitoko kitoko. Bobby Ronaldinho le king is back bolandaka mingi mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission na bino ya kitoko pe elengi. www.congodialogue mamba sikadi. Babi na seka po na kanda te parce que je suis le Moïse de la presse congolaise appelé Maguchi Mabaya, chef d'état-major général, capitaine de l'équipe, bayi mokonza ba journaliste, c'est tout. Il y a internet. So boyinga otu na mbwa po na ki mambanga to to karaté azanga papier mouchoir. Merci beaucoup na moi Francine Ngembe, merci na balantu ya Congo Dialogue TV, merci beaucoup. Na yo moko la patronne, Babi la baronne, maman Francine Ngembe, merci beaucoup pour l'opportunité pesa na chaîne na yo. Et puis merci na sima caméra na mon Mira Kinzi, le miraculé. Mira Kinzi, merci beaucoup à ingénieur fils na montage, merci à toi Cordo King, de King, Trésor King. Merci na balandi tout ya Congo Dialogue et puis balandi émission oyo Terra Nova, oui, Terra Nova, émission Milano ba vérité, émission Milano mamba solo solo. Donc Terra Nova c'est émission de ngona bana Israël pe na kati Égypte et na monti na terre promise avec les Moïse de la presse congolaise, l'homme à bâton, l'homme à canne. Babi nzete ne makambu yango beta boîte ba fungama. Merci beaucoup le temps na kati botu kana c'est non cadre toujours pour mouvoir ba artiste. Nous avons ba artiste le le to beta solo ya Papa Wemba. Le toza na 2 ans ya Papa Wemba, Papa Wemba kutika biso ça fait 2 ans na mboka Côte d'Ivoire, maintenant na kati ya Kin, tozo célébrer ngo lelo. Toza na ba artiste mingi mingi ba artiste baza ba koyemba nde ve beaucoup. Mingi mingi ba artiste baza ba koloba nde ve beaucoup. Sans plus tarder, Mira Kinzoko ba senga ba invité na nga bongo na Chevro et puis na Raïs ba le chef du groupe. Donc toza na bango bana ya Poma Niance déplique bango nde bazo panza banteke pona marambo. Na droite c'est so na balobi mise ya Pacheco mise ya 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 Cappuccino. Donc tozo panza na bango teke. Donc Raïs ko leka noko to ya ko leka noko to le chef. Pacheco boni. Ouais, kitoko makasi na ndenga double face quoi. Na ndenga double face. Na ndenga bio musique bio sans microbe. Raïs le chef boni. Très super, nuance musique toujours en forme. Hein. Ndeka omoni boye donc normal. Na moni nyonso normal, tomoni suko to tomoni chèvre. Ah, mokonzi alela mabe, hein, chèvre. So motalaka mokonzi alela seke makambo eza. Ouais. Merci beaucoup. Comprenez que non, c'est les mots de la presse congolaise. Bon, comprenez, on a un chanteur dans le studio, dans le plateau, dans le pito. Vous excusez parce que le président Sido Ndiaye n'a pas l'ola, il m'a bé dans l'obi, n'a yembi, ma casse, n'a Sido Ndiaye. Idéologie Ndiaye toujours dans Panangai. Mais à Saint Peter, va to Kena Bango. Boyo kana bango na mpo to beta na malolo masolo Papa Wemba, to beta ba sous masolo ya. Pourquoi ba musicien ba koti makambo ya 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 ndeko na biso ya chroniqueuse na ndeko na biso ya musicien. Na bona ngana tanga ko mais to beta papa va to kena bango lelo to kana moi nuance c'est ça moi bien moi eloko avait beaucoup bino misatu mais malgré vos orchestres c'est différent ça là moi bien quoi to kata moi plein. Shiki marié, show me the way I can so. Shiki marié, show me the way. Shiki marié, show me the way I can do. Shiki marié, ana bungi nzela. Obosika kinga mosika. Yango nakomaki se mitelenga noro. Obolakisanga nzela. Pembeni na ngai yo baninga. Nangoninga nzela ya bomo. Po bata mokili mabe yo. Baboyinga nazwa lobiko. Shikibadie, show me the way I can go. Shikibadie, show me the way. Shikibadie, show me the way I can go. Shikibadie, show me. Merci, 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 merci. Comprenez que non, Shikibadie, bah, ok, bon, boyoki. Bah, j'ai né, bah, Paloli, chef, Raïs, les chefs. Toi qui boyi Papa Wemba, est-ce que oza grâce, oza pétain, on va dans Papa Wemba? Bon, normalement, pour nous kosa mokili te, nga pena na Papa Wemba, tomona kaka nde, tomona na ba concert, bofandi boye, père aleki boye, amati na podium, bofandi boye, père aleki boye, aleki, amati na podium, mais ba ndenge ke tofanda boye, tosolola boye, nazwa nango occasion wana te, nazwa occasion wana te, puis ti lelo tokontinuaka kaka kozwa occasion ya koyokaka ye nde tomesana déjà koyoka ye, ntango tozoyoka ye na ba, est-ce que yo bazaka mpe ngai yo? Tembodedondedo mponga mabanzomanga elukaka yo eske esalaka yo mawa o mondele asala lopitalo bakoni yo babika o ozali kosala oyo ya bolingo ronzoka nde o susi ya bolingo ebelisaka o. Donc ba biloko wana ntango tobanda koyoka yango déjà, tobanda koyemba yango ntango tozalaka bana mike, tozoyemba yango déjà. Et puis totikalaka na statut ya makambo na ye tout, totika na statut ya makambo na ye, kofanda na ye boye nazwa occasion wana te quoi. Bon, merci beaucoup. Oyoki boyoki bilongo le raïs babi oyo aza bongo chef d'orchestre ya Pomba Niansa Déplique. Aza ye moko te, bamise mosusu mpe baza wa. Tokende tokota su chèvre babi chèvre, chèvre chèvre yo mokonzi alelako makasi, osala nini pa Déplique balelako na kombo no boye? Ah, ezaka mosala tosala na biso eloko te, mosala kaka, à part mosala eloko susu te. Pa mosala mosusu. Ah, kaka ba bon travailleur, c'est tout. Donc toza ni famille na ye. Talaka ye komoni Lwangomba nga Mimbu, donc famille te, donc eza kaka boulot. Mais yo na ndenge afo te, il paraît te, faut koyesa bato bayebaka na yo ozalaka babi nango ozalaka cousin ya Blanchard Mosaka. Oh, Blanchard Mosaka, Mosaka? Yebi Blanchard Mosaka te? Rien ya ya porte parole ya JB te. Nayebi Blanchard nkombo wana Mosaka, nayebi. Balobeka yo mwana kitambo oza pena babi ozalaka pena cousin ya Blanchard Mosaka. Te, nga te, baconfondre nga te. Wana ve na biso kaka, ve na biso, c'est tout. Ouais, bo comprendre ke bana poto question botunaki eza nango ye te, ye alobi azani kaka ye aza na ye kaka chevalier kaka nde emonaka. Ndeko na ngai, boni? Ouais, kitoko makasi kani na biso na ndenge ya double face musique bio. Double face, obeta mpe masolo ya double face, mais double face yango mpe jusqu'à maintenant toyebaka te. Double face yango mpe, Capuccino alala na ye, Capuccino ayokaka na susu te, Capuccino bakunda na nécropole to nini? Seke yo ozala na Kinshasa te, obi bana poto bayebi, bana poto bayebi comprendre, bato tu bazolanda nga na miso oyo bayebi ke double face eza musique bio sans microbe. Double face ebimi déjà, eza bien parce que epesi banzela lelo oyo toyoki tourner ya est. Te, tozala na clair, double face wana neti lelo tomoni neti babiloko ya Déplique toka na bakabongo ebeti, okobenga mo mwa moke, oyebi kabongo, nayebi kabongo. So oyebisa biso sikoyo eloko nini ya double face? Po double face bana poto tokosa bino te, double face na bakini awa eyebeta te. Depuis toso bapoto ebeta, so bino bokogangela ba TV tanisi eloko esala te. Est ce que yo bimaka, oyebi chanson temporelle? Nabima te. Nzembo nga nayembi vocal oyo nandima babenganga illettré ye, me natanga kelasi ya bolingo na yo. Lobi babenganga amoureuse, mwana moke ayebaka mpiaka ya papa te, akoluka intérêt ya libumu na ye. Oyebi bien objectif na nga. C'est bien bon, c'est bien bon nde oke nango, c'est bien bon te, c'est bien bon nde oke na vocal wana. Sikoyo bino double face bobeta lisolo ya double face ya desel depuis Capuccino alongwa, depuis Capuccino alongwa maison mère, alongwa liboso ya bahéritier, Capuccino alongwa liboso ya babrigade, Capuccino alongwa maison mère, so depuis ya nini? Mais lelo Capuccino ti lelo oyo double face bande ezala double face ti lelo tomonaka abokaka ba générique moko ti obwaka wato natalaki yango na nzembo moko. Donc seka bokokala bino makambo te, bokokala bino makambo nde te. Mais disque ebimaki, toza plein de promotion, tozosala promotion. Plein, plein, plein de promotion te, plein, en pleine promotion. En pleine promotion, pardon, l'erreur est humaine. Toza bato nazala mpe na France te. Après tout, omoi bamasa na biso nde olobi mamu na bango, bango babimisaki eza single, biso tobimisi album. Est ce que yo ozwi déjà temps? Yo banga tika balego na succès. Balengani. Wa plateau ma balego na succès. Na ndeni? Ka nde baza bale bongo baza boye, so otali chef bayokana, bayebana, mais bino boyebana te. Wana vocal kasi ya bango mibale moko. Na mise te mene bavocal na bango. Oyeba kasi moni sikoyo. Botana bakana ntango nazolobaka no pomba azolela na komba chef seke nayoka vocal na ye. Ameka ntango obiki oyoka temporel, oyoka mpe Pacheko ayemba te dose nanga ezangi plenia gravité akanange ekomi osenga au secours yo vraiment yo. Merci, merci, merci. Comprenez, Pacheco asala promotion, asala promotion ya double face oyo nano ebeti te, parce que faut qu'on se le dise, nga funa ya pena na répétition na Barcelone ma pena Cappuccino tobeta na maso ya double face yango bien. Jusqu'à maintenant tokocomprendre la double face te, tokocomprendre la double face te. Donc osomba CD, c'est normal. Tozonga na mpe boye, tozonga na mpe boye nanu chef, question na tuni na bino mibale: Kabongo, pourquoi Kabongo? Pourquoi kaka Kabongo? Ouais, pourquoi Kabongo? Parce que Kabongo nde ye nde azalaki violeur. Ntango totia Kabongo, omoni Kabongo aza ya mo boye, eza éducation. Eza te kende bino bato mosusu bazoba eza mafinga, eza mafinga te, eza éducation. Eza mafinga parce que bosali sosie, sosie, pardon, sosie ya mutu, bosali botie na clip na bino mpe na sosie ya mutu mobimba. Bon, tolobaka original eza pirate te, pirate mpe eza original te. Omoni mutu aza mutu oyo omoni wana na TV, ye wana ndeka bongo yango na babina oke eza façon moko ya koéduquer masque. Koviole eza mabe, parce que soki oviole, bakokanga yo. Seke mutu wana botie, mutu wana botie, bino botiaki na nini wana na clip na bino, seke ye nde aviolaka bato. Seke Kabongo wana, parce que banyonso bayebi Kabongo, bino botiaki na clip wana. Ouais, normalement Kabongo tolakisi bato ke koviole eza mabe. Bokopeteka beta koleka bino. Na abeta koleka biso. Ye Kabongo wana. Oh, Kabongo oh, totia na clip wana ya sotaka sotaka, yomonaki ete tolandi ye, tokangi ye, tozosala na boloko. Nga nde ndomoni biso nde boye nuance musique, biso nde bamusicien biso. Naosepa na tinelo mikolo, naosepa na nayebi te so boyoka bagénérique ya bato mosusu, générique moko ya Robin abwaki mikolo ya banda na lia na yo, banda na lia na nayeba kotonda na yo, oyebi yango ti? Nga nayebaka kaka eloko ne mo boye banda tia boye, eloko nayebaka série wana, yango wana depuis wana. Kabongo so abeti eloni ka ya Kabongo deja ebeta. Eloko yango mpe ya tia boye ezalaka, eza mpe eloko ya masa mo, j'espère Shomi, hein? Masa mo animateur, moto abwaka yango. Ozalaka nde na ozalaka nde na nini, na nuance musique folo? Ouais, si, azalaka na nuance musique et puis alokenda na ye tout. Bon, biso eza ndenge wana, biso eza bongo, biso tosalaka mosala. Bamasa mpe mosusu bauti olongwa mpe bake mpe. Bon, omoni biso ya makambo ya structure ya mosala biso yango. Omoni otuna ya chèvre mpo na nini chèvre wa bino bien bi biso ezake mosala biso nde mosala. Soki osala mosala na yo, c'est bon, parce que prese aza na eloko okopesa ye te mpo convaincre ye wape na eloko okosala te. Donc biso eza mosala, donc eza kaka ke yemba, soki oyembaka, yemba, respecte aire ya mosala, sala ndenge oyo biso tolingi. Donc yango wana, donc biso so oza no kaka na otenir no kaka makambo wana tout évide nango, eza nango te ko fo oyaka na sap to nde te ya te ke fo olataka badiscourate neti nga boye, olata mwa neti moko Dior, soki okende yango wapi na Comprenez que non, chef moko moko mama bilamba, chef balobi vocal wana nde mpasi. Donc kofela famille nyonso na guerre, soki baboye na bolingo, kolela kaka mwa ya miso na nga okopangusa mokolo nini mpo na koma se kolelaka yo wawa Blanchard Kabanga eh. Me ngai nayoki vocal wana mpena esepesi mingi bana poto, esepesi mingi. Mama Francine Ngembi nde nabwaka yo, sans oublier Angeline, balobi Angeline la Camerounaise, motema ya point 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 le Moïse. Donc nayebi boye bino mpe lisusu nayebi te badépart na orchestre na bino ekoma okoma lokola mai na lokola président na bino alongwaki na maison mère, soki seke makambo ya maison mère aye nango mpe na kati ya nini to nini, mpo badépart ekomi dégâts. Quand à peine botosala orchestre ya nini, nuance musique esalami de eboti mwana de eboti bana. Bon, depuis nuance musique ebotama, motu na alongwa te. Ah papa, nakosi mama na alobi. Te, départ esalama nano te. Bongo bongo bongo, tout jeune. Eza tobengana chef, pardon, tobengana nde bamusicien baye boyemba te. Tout jeune aye boyemba te. Nsono biso ke tobenganaka bamusicien baye boyemba te. Ano de boyemba te. Baoyo tu baza na biso te, seke bayebi koyemba te. Bino wana pene na esprit ya Wenge. Tu baza na biso te, bayebi koyemba te. Ntango tozalaki na époque, ezalaka kaka orchestre déplique, oyi kombo non, ezalaka orchestre déplique, mais nuance musique ebimi na kati ya Bundesliga. Donc ntango Bundesliga eye nde yango moto ekobimisa nuance musique nde ekomi orchestre. Ezalaki souci ya Fabrigas nde esalaki non lokola bazwaki matron na Fabrigas na maison, mais souci na ye nde esalaki non azwa sikoyo mwana mai nani, tout jeune bao, tout jeune balo, azwa ye pembeni, atia ye pembeni na ye mpo talaka mwana bato abimisa espace ya Fabrigas, mamutu ya Fabrigas. Est ce que okoexcuse biso vraiment, tosola makambo ya nuance musique? Encourage masa na bino abeti eloko ya bien ti. Bakoma otengela biso, c'est pas le temps, toloba mpena nuance. Tobeta, tobeta ne tobeta, tobeta lisolo, tobeta lisolo ya Papa Wemba, tokende. Mais ce que il faut tobeta mpe lisolo ya Kabongo, parce que jusqu'à maintenant nazwa ntango lisolo na bino te. Mambo ya Kabongo, tozwi masolo ya Kabongo. Kabongo sikoyo, Kabongo, pourquoi Kabongo? Pourquoi Kabongo nde? Pourquoi Kabongo? Parce que Kabongo eza kaka Kabongo. Omoni, Kabongo eza kaka Kabongo, garçon moko boye ayebi oyemba te, mosala na ye atia ba mike misapi, makambo ebele ebele. Yo omona mpesa atia bana mike misapi? Te, bakangaki ye. Epa nani? Bakangaki ye, tokendaki mpena kolobaki non non, botika ye, toyebi eza ndenge na ye towana, toyebi te, biso toyokaka bakangaki ye yango. Seke Fabrigas Maestro moto akangaki ye? Bike, il faut koéduquer bato oyo baza bamal éduqué. Yango toexpliquer na public yabi bokeba. Bofaire attention na bana na bino ntango botinda bakenda kosakana mpe bavoisin kidikidi. Mais Kabongo wana mpe malheureusement atie bino mpe kate, omoni kenda bolali eh. Atie bino kate. So kate ye nani? Eza no nani? Eh. Te, makambo wana kutu wana kutu za molobeli aza wana ntango obenga molobeli nde akoyebi biso bamakambo tu wana biso Papa Wemba makambo plus chant. Merci beaucoup Mira Kinzi bana poto eh, babaki toza lelo na tokotaka yoyebi kaka nde ezalaka na tobeta eh, babi 100% Papa Wemba, mais lokola tozwaki opportunité ya mabango te tobeta, tobetaki mwa lisolo ya Kabongo. Bocomprendre ke non, bino mo bocomprendre Kabongo aza nani. Kabongo wana oyo bango basalela clip, boyebi Kabongo yango, boyeki nde balobi. Mais tokoti na makambo na biso lelo, eza bongo Papa Wemba. Donc lelo bamise bazoyemba nde Papa Wemba. Yembelanga Papa Wemba mpo nandima yo, komela na voi ave beaucoup mpo na poto basepela na yo. Lokola mama Francine Ngembe abetelo maboko na palais, lokola Mira Kinzi na nsima caméra abetelo milolo, esalanga bien fort. Lokola moto alingaka na bango mikolo Malu Mavonga na Istanbul, na Istanbul plutôt alingaka bongo. Donc toyoka mwa eloko mwasi ya Papa Wemba le 3, esala ata mwa bien quoi. Te, toyemba na le 3 te papa, eza émission na nga ti. Yete o, yete o, yete o. Usana bena. Yete o, yete o, yete o. Yaya bolingo kaka soki omoni nga nsima na nga obaluki, esala rien kutu esalanga bien. Mopepe yango nazelaki, luka moto ya kokani na ngai oyo nakuti ya mpo na ngai te. Ebele yango ya mibali ye oyo nakuti na yo ye te o mama. Ye te o, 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 ye te o. Lelo nandimi lisese bakoko baloba, moto akoboma yo ye wana na ye motindelo bieli okomi nango nakokanga te, ekamwisi ngai. Luka moto ya kokani na nga o nakuti ya pwa na ngai te o. Ebele yango ya basi ye o nakuti na yo ye te o papa. Ye te o, ye te o. Mwana ya mama nga lokola yo ndeko ndenge moko, motema malobalozi mosala se kokolisa mi amour. Bolingo makila ekotambola nga na nzoto, mpe bolingo ekwengaenga na motema, ekokabolaka moto kaka na liwa. Papa Wemba akendaka, atikaka ise mwana na maboko ya pomba. Na motema na préféré nalela ya kobatama, noki baloba balarmes ya crocodile. Moto aza mordu na sango ya liwa, asali hémorragie ya esengo, natikali kaka na mawa. Motema na nga eza te lokola samba o, banzete ezokweya, asalaka matanga te o. Merci, merci, merci. Comprendre ngana, bo comprendre ke bo comprendre ngana tozoyemba Papa Wemba awa. Oyo bamise bayembi les raïs chef, tokomi na koshite na émission na biso, mot de la fin no, et puis moi eloko moko ya Papa Wemba na bamabanga no mbala moko mwana rapidement na mwa mokuse. Ouais, normalement plus non, opesaka kaka numéro na nga mpona contact, parce que bana Lwanda tozoya déjà Lwanda na mai awa, tozoya kobeta na Lwanda déjà. Fona ya oyesa mpe na pomba, fona ya wana tosala ne télé réalité moko boye ya makasi. Moïse, Moïse, foya wana, foya wana, oyebi kaka ke so oye osala biso bien quoi. Plus 243 89 83 77 037, Rice Forfait le chef yeyo wana. Bozwaki na Bundesliga, bozwa mpe na bahymne national mpe na zaloka forfait osilisi basere bazosenga mawanga ye mosika no de ministre to nakoki okoma squelette. Naza wana na mpe na bakiti na banzete tu. Bana Lwanda nazoya ya edi nzinga, napesi bambote patron voyou Levis Kiteba, Mams La Tundra, Bela Ballon d'Or, King Selova à l'international. Patron voyou, napesi yo bambote. Jao Thomas Maka, napesi bino bambote. Bamasa na nga tout, napesi bino bambote. Lwanda wana kinama international mobimba, napesi bino bambote ebele quoi. Merci beaucoup chevre chevre. Ouais, merci, merci, merci vraiment. Napesi bana Ngola tout bambote. Luanda tozoya vraiment, balobi Pomba Nuance azoya ko démontrer pena de quoi nous sommes capables quoi. Donc bozela biso mboka kofungama. Levis Kiteba ya Edi Nzinga petit na ye vraiment VK nde tosololaki makambo eza pena bien, mambo eza bien, mambo eza bien pena c'est que tozoya pena parce que babeti na bango, mais biso mpe toya obeta kaka. Donc eza moko musique moko, musique eza kaka moko, biso mpe toya osepelisa bana Lwanda ndenge ezalaka kaka. Eloko eloko ave beaucoup euh, Jean-Paul Walter lolango ekobeta ngo yango nanu nakamwe ekomeli nga lokola kasa ya mikizini yango nga nabimisa. Merci, merci. Papa tokomoshite moi deux trois personnes na yo puis moi eloko ave beaucoup na suki esala ata bien. Ok, nga na opesa kaka bambote na ngai ebele na vie na ngai Innocent Bino na kati ya États-Unis, ya J5 Kano na kati Australie, Guy Ewa mokonzi ya Grenoble nabosani te, bato tu baolanda biso oyo aza na besoin ya contacter ngai abeti plus 243 comme dit toujours Oli Musheni 082 558 14 46. Donc tobeta déjà lobi dimanche tozali na couloir ya Madiakoko, après yango nde toke ba tourner na biso ya Est. Oui, tozala na dimanche na couloir ya Madiakoko, après tokende ba tourner na biso ya Est, toshite pe Angola, toya pe Angola wana. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup, compagnie na na ministère ba immortaliser Papa Wemba. Car na cadre toujours ya Papa Wemba toza wana, toza toya mela bino sous ba ministère toza na bango. Merci beaucoup. Quand ça bino gagnant, on peut me faire tomber mais jamais me faire stopper. Le problème est qu'elle est tombée de ne pas vouloir s'élever. C'est la voix de Gucci Mabaya international, chef d'état-major, le Moïse de la presse congolaise, le seul et l'unique Moïse de la presse. Je salue à toi Mirakinzi le miraculé. Merci beaucoup. On se revoit. Ciao là. Francine Ngembe.